Lo ba jeune bakomi kumela diamba na ndenge moko ya kusakana te bombe kutukoloba te agende kutu moyen te chirbo moyen te, c'est-à-dire biloko ba komi kumela jeunesse ekelekele tawanye bambote na bino bipai noza kulwanda kadiambuji TV na pesi bino bambote na bandaku na bino ba bonjour ba bonsoir par rapport à her ya mboka na bino esika uza kulwanda ngai monda che mubimba bambote na bino oyo baza kulwanda kadiambuji TV tawanyi na ye tuza kusulula mwa muke bandeko na ngai ya poto bakongole naza koya kola musabili tangu nyonso après tuza kusulula par rapport ya jeunesse oyo ya Kinshasa jeunesse ya lobi ya Congo eza kokufa ndenge nyingi bandeko na ngai naza kubanda mwa muke na pesi mbote na jili wangaza mama social bipai ozali Chantal Mbulu wa Mao fondation ya na pesi yo bambote Fifi Masuka na kacha loloba gouverneur oyo aza kusala makambo lokola mwana mubali Fifi Masuka wa Mao vanda na yo bipai ozali na loloba tawanyi na ye kusulula na ye kuyebisa nani ministre na biso ya jeunesse if son excellence bipai ozali bambote na yo yango wana tawanyi jeunesse ya lobi ya Congo eza kokufa jeunesse ya lobi ya Congo eza kokufa tuzalaka bana mike si toyo kokola toyo kozwa relève ya batata na biso kasi biso pe to tuza kokola jeunesse oyo eza kuya po elwanda pe ezwa relève na biso kasi jeunesse oyo eza kokufa ya Congo jeunesse oyo eza ya kokufa na Congo na ndenge nini nayebi te soki pasi ekoti na kati ya mboka oyo souffrance yango ezangisi na bapapa mpona kolwandelaka bana éducation na ndako ebebi bana oyo ya lelo bajeune bakomi kumela diamba na ndenge moko ya kusakana te bombe kutu koloba te agende kutu moyen te chirbo moyen te, c'est-à-dire biloko bakomi kumela jeunesse ekomi kaka biloko ya makasi na bakisi moko baza kokende kosombaka na pharmacie baza kokende kusangisa yango na diamba ale c'est-à-dire kwiti nayebi te osoke bongo na ye aza kumela poke abosa na makambo nyonso tu ya mokili siko yebisa nga jeune wana aza kumela babiloko ya ndenge wana c'est-à-dire makanisi na ye eza kubunga ye ntango nyonso eloko akusala eza te yango bakoma bakuluna balongwe bakuluna mikolo oyo bakomi sikoyo bakomi kaka kozokoleka boye kote ya molili balandi yo 5 personnes omoni pe ale baneutralize oyo bazwi yo telefone basimbi nzela bakimi naza kusenga na son excellence ministre ya jeunesse tawanyi na general Kasongo wa Mao nulwanda nutala nanu likambo oyo po biso tuza kuya po c'est-à-dire tulwa musa ninyo ekokozala mabe gouvernement atala aluka solution naza kusenga na ndenge pe tulaso ezongi boye c'est-à-dire soki nukukusala taluka moko boye nulubi à partir ya mwana ya 15 ans biso na tango akala poke ndukukota na sine oyo ya butu wana c'est-à-dire soki bateli oza mwana mukie babengani yo na kati ya sine ngana aza kusenga na moma oyo ekukuzala mwana ya 15 ans nyonso soki bakutie na kati ya bar mwana ya 15 ans c'est-à-dire mwana wana lifu bakanga ye bakanga na kolo bar bakanga mwana wana bakanga na kolo bar ekukusala bien yebi te tudiminue nanu kwiti ya bana oyo ko bana oyo bakomi kusala bakwiti moko na babiloko oyo babendaka oyo bangani wana bashisha siki bashisha mini na bishisha wana baza kubenda na bana mike tina aza kubendela loko wana aza kuyeba te conséquence nango aza kuyeba te c'est-à-dire tuza kuloba po lobi kuna ya Congo jeunesse wana ezala bato mais ce n'est pas bazala banyama
po bomoto eza kokima na kwiti soki eleki ya ebele ya biloko ya makasi bomoto eza kokima yango baza kokoma kaka bandenge wana bizengi baza koyeba eloko nini bakokosala te eloko ya kosala ekomi kaka babanda kobotolaka bato biloko Jules Wangaza wa Mao eloko na aza koloba oyo na Kinshasa jeunesse eza kokufa tu profita na moment oyo ya tulaso oyo bakendaka kokanga ta babara na bana oyo ya 15 ans po eleki naza koyebisa bino eleki soki oleki na babari nyonso ya basite okomona kaka bana mike basanga baza komeleza kaka tirbo oyo ya mwindu wana après avoir komela agene aye na bari po amelaka tirbo notalela biso likambo oyo mpo na jeunesse eza kokende na kokufa buzo bango ata kuzwi bango bandenge wana bakende kosala bilanga lokola bakuluna oyo mosusu oyo ya liboso moni quand même bakomi mwa bato gouvernement aza kosala mabe te ntango baza kokanga bango baza kokende koyekola misala bakoma ta bato ya lobi na basi na bana na mibali c'est-à-dire moyen te Jules Wangaza wa Mao mama social bifayo ozali na kacha poto na yebite eza kolamusa kaka ba Congolais ndenge oza wana awana kacha Congo c'est-à-dire complexe ya mwana poto ezalaka lisusu te complexe ya mwana poto ezalaka lisusu te poto yebike ntango oza kolinga oyawa c'est-à-dire oza kosala bilana yo oza koya kosala pendant non na décembre pe na janvier c'est-à-dire 4 mois mobimba wana omise privé na makambo ebele na poto po kanisa mbongo na yo usombaka mwa bilamba baketi banyini ti tokoma na janvier oyo na Kinshasa bamoni yo komi danger zandanga moko pe ndenge na zaboy avana kende mbuzimai c'est-à-dire na kukuvanda pande mwana bungami na ngai tango no kokende mbuzimai balobi non pade ambuzina yepe awuti Kinshasa uzakomona ndenge tuzali c'est-à-dire ezate ke ukuku yawa bato babanyu kolwanda yo kaka na sima na mukongo na yo aza kolekisa tana ye peut-être nukende kujaka kapinanye ngulu na kapela nukende kujaka ngombe epa ya ngani mufini na bandal non tukukutambola na biso c'est bon mais que c'est tant oyo ezalaki ya kalwana moni baza kosimbela na mulanya mai baza kolwanda yo wana na ba parfum makasi wana babiloko wana esileji mwana poto ya solo aza kuyawa na Kinshasa atongi ndako ne atongi aza na adresse na kati Kinshasa ezate baza kutuna yo ozaka na lupango na Kinshasa ote ngana aza na terrain kayo terrain abala nyibe terrain ya basket watike biloko ndenge wana non c'est-à-dire donc aza na ferme na ngai ya biloko esalaka bien tawani naza kuyebisa yo Kinshasa biso tubanda komona kaka nganye tubanda kumona kaka na Matadi so okei boma okei Matadi nde okuta bilokos naza kuyebiso ndeko na ngai na Kinshasa wa bilokos ekomi partout ndengo nuza kuyeba clair ndenge bazwaka bilokos neti tokende nano exemple ba verre na ba lutu ba fourchette ba mbeli mwa ba fer biloko misusu ya mike ndenge za wana nusombaka ngo te nutekaka baisakaki babwakaka yango okukende kobeta porte koko na ye biloko se kokuzala wako te bachinji okende kuna na se kuno ke kuzwa biloko nyonso wana tu uza kubwaka ngo malembe uza kubwaka ngo malembe bato mayele baza kusala ndengwa abwaka tondi si conteneur kuzala pe mibale abwaka ngo na mai ye wana pe chata mo mutuka moko ayena ngwa wa Kinshasa wana Congo ala bimisi aluki maison na zaku yebese yo za kuvanda uza kujaka ka hamburger wana ndela za kunyokola yo za kuyeba te aluki maison afunguli bilokosa bandi koteka yema ko mwana poto abandi koteka teka ti ya soldat misusu asimbi nzela akei munyo za kusala ba affaire meji mundala za kufuta yo bien aza kufuta yo bien $1,500 exemple na $1,500 wana
800 eza kokende na compte ya loyer oza kotika seke na mwa quelque chose bakure bikotoyo o bangani bipai c'est-à-dire na ba parking mundele c'est-à-dire oza ko se retrouver oza ko joindre $200 na salaire na yo siko na chinsanso kuchinda ndele po chinda na chinsanso il faut na 4 job 1 heure du temps 2 heures 3 heures tawanyi tika kulola ndingo za kulola wana ba diaspora ebele msusoyi batondeli biso awa na gouvernement ba diaspora izaba ndeko na bino baza kuya kubeta ba porte ndako za wana na porte c'est-à-dire yo salaka taki ya amitié na ministre moko awa te nous allons na porte nous akubeta dame nous salana ka ya amitié te ye ya se akomi awa aye kulokota mbongo ya kulokota aza kumona sikoyo na ba retard azaka na ngona na porte wana di kulwalwa te yaka na za kuyebisa yo yaka na Congo eza mboka na yo encore yemoko son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana bunyi Yesu ayebisa kibino nu yao eza tele tsusu o makokima o baza kulwandanga na mboka wana papa bomanga yebo na ukende kubwaka ngunda ba ngunda wana eza tsute na bino na biso tuza kusala boy mwana poto mikoloyi kwa chinde lokota lubaza la kaka nani jiluwanga za mama social po baza kusala boy na momoyo ba makambo atulase ezongi boy nanya chinde lokota ye mukwaza kulela tawanyi nazana mingi akulubate na lobi pona jeunesse oyo iza kukufa batolele biso makambo wana après naza kuyebisa yo uvanji affaire abiloko sezali kuyoka sonyi te kulanda jibumu na yo wana te aspe wana te ji kende kubeta porte ukende kulokota taba biloko uyana ngwa naza kuyebisa yo soko za kuvanda kaka ndengo za kuvanda wana kangisa mbongo na yo yaka na ona December ya kufete na Kinshasa uzwa basho nyonso linga longa na ba Facebook wana ulwaki bango ale uzako yana mutu na mutu za kupesi mwa boji upesi mwa parfait obeje mwa nganye di papa uyo kusakana wachi asimenzelo ke yi ce n'est pas l'affaire uzako sala wachi yankeza uyo azana lupango wana Kinshasa azana ferme na yena na kuongwao nde yanke yo wana za kusala ba affaire yo kaka boza ko ya kwenda vutuka atosali jitu uzana chije mupo ata wese apam na Kinshasa wezate naza ko yebisa yo yaso Bruno Lubinga mbongo wa propre aza kukenda ka États-Unis aza kuzonga aza kutonga chantier na yeza kamili mingi teza kusila pe umonye kusila nde mwana kaka yo vanje na poto wana avoye na Kinshasa pesho adresse ufutie mbongo kuna apesho kende ulwala kana ndaku na ngai yo poza uya kulwala na ndaku ya ndeko na yo oyo azalaka parisien usa kulwala na ndiko ngolo nyinyi yawo ya kulwala pa na yo Jean Paul Kasama mwalabo wa mau oyo naza kuluba izaba réalité oyo naza kuluba izaba réalité ebele bavanda na chizi na kijiba ba age koti ekomeli bango ba age ti ba komi ba mikolo makasi esili bango ba yekurozono simaye gelegele to lwa ki siko tala na bawajo makasi ezali susute na kugendo sala nini na Kinshasa oyo balobaka o bufoku mputu yohana sika alinga kufila kaka na poto abosa na Yesu ara kufila kaka na poto abanje komela ba whisky tidijini makani siko ya santirige na sombe loko mokote na Kinshasa no sambela mukulu mundela kulwala kulota bino nokumi kubebisa mboga na ye bachele bino avyawa nokuyeba noya ukuta biso na Kinshasa biso tu sutu mesali na Kinshasa na biso na jaji kwanga mabe na jaji endo mabe na zales tasiyo to ya kujaji kwanga na yo na kuboya yote kujaji kwanga twasakirila bipai nuzali na sepeli ulwanji ngai na parazar ngai na za kulubakaka ulwanjinga na parazar usabone ukomante uyeme usele mwabia bambote da bino naza kuluba mabete naza kuluba pona lwa musayo sala ba affaire lokola bande kono yo sala ba affaire usele mwabia la pesi mbote na oya zana sima ya kamera régime abiala biro bambote na yo
yango wana yo chikali numéro na ngai yango wana komela ngai benga ngai yosala mwa bien kudinga ka babwaka yo ni merci ni eloko te tako na problème to zela kombo mugolo ya to kubwaka yo mai bana kin bana poto bana monde entier je n'ai qu'à m'en s'abonner sur Kadiam Bougie TV. Vraiment, tous s'abonner massivement sur Kadiam Bougie TV. On est là. Bana Poto, Bana Kishasa, Bana RDC Congo. Donc, biso tous s'abonner massivement na Kadiam Bougie TV. On le kanga wapi. Moi, je vais dans ma côté. Ma côté, on est tous à côté. On va gaga bien. Bémission, tout le tout sauf rien.